Yambaloyo, Joseph Kabila, Ako Kima, Ako Pakata. Mokonzi a parlé courant de la Bengaka, général de Gaulle congolais. Général de Gaulle. Parce que général de Gaulle, Azaka Moko. Zangai, général de Gaulle, ou général de Gaulle, Zanga. Ngai pe nazali général de Gaulle, ya Congo. Général de Gaulle, Azaka Moko. Zangai. Ngai pe nazali général de Gaulle, ya Congo. VH, omoni banana yo, bakomi komi kola yo. A général de Gaulle, bakomi na bino ebele. Oyoki sango yango? Na sekita mona yo ki yango, nabi vraiment ba Congolais. Baba Zoba. Pourquoi Bazoba? Balini kaka balini te yo, père de la résistance. Bazoba chenga. Vraiment ba Congolais? Ba Bazoba. Bana ba peuple Congolais. Toza Bazoba te, toza batamayele. Parce que biso ba Congolais to lingaka ko imiter makambo mosusu, mais tozo ko imiter mal. Awa ba généraux de Gaulle ba komi ebele. Ba komi pe ba Superman ya libération ya Congo. Habiter sous nos alas Superman menacé dans la déjà na il est trop loin. Exactement le bol à gagner, je ne suis pas un Superman. Exactement le bol à gagner, je ne suis pas un Superman. Awa ba de Gaulle ba komi ebele kasi groupe ya ba combattant et komi ndenge nini groupe de pression ba combattant to kabolango biteni mama na ngai masolo ya biteni kasi masolo ya sia mai wana bopesa ngo ba combattant nini yo. Na lobela kibino oyezali invisible ya se ya mai botike langa yango. Wana ezali mosala na ngai. Merci vieux. Lokola yo poli na yo exclusivité ya masolo ya se ya mai. Eukike mikolo yo na makamba dialogue. Makombata nyonso makumi bango bato ya pareko e. Kokama. Ya solo wana. Tozali bato ya pareko te. Yango te lobi tozali sima pe ya pareko te. Oyebi bien ke mama. Ngai nazali mbisi. Ya solo na lula mai. Ngai nazali mbisi. Ya solo na lula mai. Musala eze kotambola na se ya mai. Ataba lobi ba seka ba ridiculize tika bango. Parce que général de Gaulle azaka moko. Tatabo. Moko. Singa la bataki ngana ma. Ngana la bataki ngana ba.